volonté de vivre un moment important et historique à Québec. Le cachet a été réglé. Les conditions ont été réglées. Il y a eu quelques difficultés entre temps, des problèmes de taux de change et autres, et blablabla. Et ça a été réglé. Les véhicules sont passés de 2 à 5, mais ça a été réglé. Alors, je peux comprendre qu'il y a des artistes qui se comportent comme des divas, mais je dis, je ne permettrai pas qu'on insulte Québec. Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia Chronique d'Inès TV. Bambote Nabino de partout dans le monde. Bon, pèse la Mbote, Joël Ndelo, Irene Mabweni, Nani Lissousou. Bino tout, baobolinga ka chaîne à Chronique d'Inès TV. Oza la na France, na Belgique, na Angleterre, Canada, États-Unis, baby. Bon, pèse donc na pèse bino Bambote à trop. Message zaka kamoko na ngina s'adresser na maman na biso maman Congo na landi émission na ye alobeli mingi mingi makambo ya conférence de presse ya ndeko na biso faire gola donc mutu na mutu zaka na point de vue na ye na façon ko lobela makambo ngai pe na ye ko pesa point de vue na nga a partir de likambo oyo maman Congo alobaki pona conférence de presse ya faire gola. Faire gola oyo na ebite so totali ndenge azalaka jare na ye eza mutu moko alobaka na yete azalaka mutu ya calme alobaka na yete boko ya ko pense bo betie batire ba gauche droite faire alobaka na yete aza mutu ya calme mais eloko na za ko comprendre te malgré ko zala na ye calme batu baza ko attaque na mutu lokola mama Congo. Mama Congo zalaki combattante uza ko défendre cause ya mboka lelo bozo mona ki Kongo za okene na ndenge ya mabe olie bo continue ko sala ba ko lobela ba cause wana bokomi ko attaquer ba musicien kaka bino ba tubolobaki bolingi makambo ya musique te lelo bokomi ko kota na analyse ya musique surtout na ngina lobela mama Kongo tuna soki il faut mundele complexe ya mundele o bo bimisi yango wapi bandeko na ngai complexe ya mundele il faut mundela za la place moko boye po noir a évoluer bozo ba complexe wana wapi fali obo bobete la kama boko obo tute la katolo azana kombe de mindele avec mindele azana ngo obaza ko entourer azo sala likamboni ya grave na Congo bozo exemple kaka ya muke ya mutulokola Inos B mindele azate sentir na ezana ya mindele bazate zaka ba famille na ye me bazo sala makambo ya grave ko leka fali complexe ya muke ya kimundele wana so mama Congo fani na Belgique wana depuis kombe de dani. Mais mundele kaka azako complexe yo. Combien de ba SDF bazana pour na Belgique wana? Po okuya kaka ko lobela makambo ya faire gola na ndenge ya négative. Ba oyo za ko loba so ba sala ka soki wapi bazala kana mbongo te. Faire gola za na posa ya batu ya mbongo te. Mais za na posa ya batu ya vrai, batu ya solo, batu oyo ba bo balingie pena na motema moko. Ozala na mbongo ebele, soko za na yo mutu olingi na yo ferite. Oko sala makambo ya bien te pembeni ya fere mais azana posa ya batu baza sincère bazana amour avec ye ke bino batu boza kolobela makambo ya mbongo fali awa mutu boza kolobela bolingi ko komise soki nzambe ya ba musicien tozo mona ba dega oyo aza kosala ba dega avec mindele o bozo mona ke fali azana bango o fali balobela ka soki concert ezangi balobela ka bongo nani fere na nazonga nanu sima fere pe na Côte d'Ivoire asala ki anila ki concert moko balobela ki est partout batu balobela ki est ce n'est pas kaka fali pou pande soki asali eloko bakolobe te bino bokomi kozwa makambo bokomi kozwa musique na otage il faut fali kaka nde exemple a suivre il faut ezala fali et puis soto bandi ko tala pe makambo ya grave penza na makambo ya minene batu basala na musique fali asala ta eloko moko te ya ouf na musique ya Congo fere toki ko finga eto ki kolobela na ndenge nyoso. Mais nzembu lokola regarde moi mundela zala kite ezala kaka ye ideologie na ye na bato boza kufinga baza ko entourer ye ofingi mama presidente wana oyebi ete soki asala kani zana musala te zana banda ku wana so vina yo ezana ndenge nini na Belgique wana nani ozana vi ya ndenge nini
Faso toza komona yo soko longoli ba plante wana mama. Okozala kutu mabeko le kabato bateka ka ba makala na zando wa gambela na Kongo. Plante wana mutu za ko sauver yo. Mama ozo mela masanga, ozo sala emission. Soko za sous pression ya kolangwa. Banda ko contrôler faso ko loba. Faire gola za na problème na mutu te. A ce que je sache, faire alobaka na maka alobaka te. Mutoti na prison, alobi elo kote. A sali conférence de presse na a expliqué pourquoi manager na yete. Expliquer ma kambwana nyosu. Bino bozo mwana nga kamabe. Bota la arrogance yo falaza la kanangona ba conférence de presse. Bota la faso kufali pou pa se comportaka. Azo la kisake communication kutu ya pamba azana ngote. Faso ya kos loba na public azana ngote. Moutu wa boza kufinga, boza kukritike. Fere gola oyo. Bota la faso a se comportaki na conférence de presse wana. Eza la ba communauté, eza la kaya batu bozo finga batu ya kala. Mama Kongo zape mutu ya kala. Oza mutu ya sikate. Oza mutu ya kala. Conférence de presse wana bande kona biso wana so le lo bazo bozo benga bango batu ya kala. C'est parce que toza na amour ya ko supporter bango te. Ba presse na biso eza ko zanga support parce que ba mama loko la bino boza wana pona ko kritike ko loba. Ko benga ka bango batu ya kala. Mutu ya kala zalaka. Bota na ba CNN eza na batu oyo. Ba fanda wana plus de 20 a bazaka kustala ba emission. Batu ya kala bazalaka te. Soko za na mayele. Adi londola le kiyo mama na musala. Lelo po okomi na chaîne na ya YouTube. Soki Facebook. Okomi koloba n'importe kwa. Sous pression ya masanga mama. Ozo finga batu lokola ba di londole. Marke tabu azala kipe wana. Ozo benga. Ozo, doko elo zako finga bango zako. Olobika ka nani. Soki nani. Les sages, nos litam, les sages, ne mouto, ya bien. Mais bongo ba marke tabu wana. Baso ki sere nani, ba mamo bazala ki wana. Moutou na moutou zana, il eloko moko an baki saka na communauté na biso. Medja o zala ki wana, moutou na moutou zana, implice na kati. E bongo kilar ki lesi wana, très intelligent garçon na zaka, intelligent makasi. Pourquoi ko denigre batou kaka? Parce que o lingi na yo ferite, il faut ko sa la émission, ya ko la ki sake yonde yo, bango baza bien te. Yo le ki bango na nini? Soki ba tche yo penda face à face na moutou loko la marke tabu, yo ko solo la. Yo oza journaliste, a partir de Facebook, no komi ko lobe la ka Kongo, o mi moni danger. Mama, faire rigolo la kamim aza musicien, konfi pa ko loba, aza mou, ozo loba, faire rigolo aza kamim star. Faire rigolo aza kamim star ite, faire rigolo aza star. Soki ozo ye ba yango te, faire rigolo aza star. Foko loba la vérité n'engezali. Faire go la za star ya lekita mousu fali. Fali a part l'okuta ya ba réseaux sociaux. A part l'okuta ya media. Fali n'est rien. Fali depuis 2017. Boza ko lobela ye, boza ko lobela ke ya komi nzambe ale ki ba kofio lo midi ale ki ba tunyos. Me preve na la pui oyu, preve. Tozo mwone loko ya grave yo fali azo salate. Boko komi sa ye nzambe na bino. Me biso ba o tozo yebi ba vérité, tozo mwona realité na afas. Fali azai lo kote par rapport à faire rigola. Ce n'est pas parce que Fali a loba ka mingi nde komi si e danger ou komi si e danger. Fali azawana, aza midi si amboka loko la feri. Mais ce bache bango boy, balongoli ba media, balongoli media bache feri, bache Fali bo bibo travaye banzembu. Ya ko travaye to sa ba improvisation, Fali ako kima, ako kokate, po azana mungongo kuta ko yembate. À part fabrication, peut qu'on façonne, y'a n'est qu'on fait à façonner, y'a Zala qui chanteur, Azala qui chanteur était, Azala qui petit danseur, qu'on fait l'homme idée à former, à transformer, cause à la danseur, à commencer à chanter. Mais qu'on y a pour le bâtir que, ce qui n'est ni au bandit, qu'on salva macambo, on dirait faire, Azala, y'a suivi, Azala suivi, c'était, tant que on fait la bandit musique, il fallait Azala qui petit moko boya koyiba ibaka ba sapatu na ba na oyo nani ba sakra de kuta na quartier bango moko ba lobaka. Donc fali mutaza ko suivre faire. À part lokuta obo monter na ba réseaux sociaux, à part ba bandi ba nati lokole ba mutalika bango tu baza ba ventiler na media. Ba ye ko sa batu ko désorienté batu mentalement ko désorienté batu na lokuta ko la ça que fali de danger mais soki totali bien biso to za pe na batu e na ba moi e ba réflexion mike soki to la ki se pe batu penza de noir sur blanc makambo o faire azo sala comparé ngo na makambo ya fali o mona ke fali aza si aza inférieur par rapport à faire. Exemple moko kaka luka na ba archive nyoso fali a sala a yemba.
lukisa yango compare yango na nzembu kaka ya regarde moi kaka nzembu moko regarde moi et puis na soki ozwi nzembu oza na qualité regarde moi na kolobaka lisusu na makambo ya media te na tiki na ngai ba avantilo bozo sala tellement que ba YouTube et Facebook ezo ekomi okomi sabatu bilobela mama omeli bi oza na masanga pena na maboko za komela ozwi odansi sika koya kofinga batu mutu oyo afinga yote alobelaka yote alobisaka pe yote mutu lokola fere alobaka ne makambu na yote azo sa soto talif apre conférence de prince wana fere ake kofanda kimia azamutu alobaka te azamutu alobaka te sika telemake bokomi fe nini kozala na maîtrise ya kozala bilobela bo ekomi kopesa bino vertige fere bozolinga aloba nini bolingi asala bino nini po boyeba ke azape kongole lokola bino ozwi masango bandi komela ona kolobela fere fali aza lelo da le petrin na niveau ya Canada awa fali aza akomi perdi ayebite soki asala nini puisque ba makambo sala kawana obolobaka pona fali kaka c'est que ya leki déjà batunyoso aza déjà likolo biso toza na posa ko supporter toza na posa ko supporter ye susuté yango zo mona batu ya nyoso a Canada ba laisser ye ba laisser batiki na bango ye esika kende ko beta na Toronto zalaki festival zalaki concert na yete concert wa ngaki ya beta na Quebec wana batu ba ye moins de 200 personnes falie moko ayoki Sony atiki concert oboza kobenga nzambe na bino ba nzambe ba mutalikasu aza incapable ya kobenda 200 personnes na concert incapable concert ali bosseza ali concert ya curiosité batuba e fali ya etoke kotala e 426 personnes batuba yaki eza sale ya 426 personnes sika fali abati mutu amonike ya komi danger alingi asenga sale munene ya 6000 personnes azwi moya oya zalaki azai kozela ba video za ba Kamerune bango moko kutu bazako loba moins de 200 personnes fali ayoki sonya ayoki na somo oya koya kobeta na Vancouver ekoza eza concert public eza festival eza concert été biloko azoko mana ba page na ye eza lukuta eza festival bino ba mama Congo bo ndenge bolingi na bino kokosa ka opinion boloba soki ndazo bolinga na bino ba faire été bolinga ka bino subite boloba makamu ndenge bolingi parce que ekoma makamu parti pris c'est comme si c'est fali ou rien Moza obligé à koya ko kosa ya ko finga ka batu ya ko dénigrer batu au profit ya fali poupa mais biso toza wa toko tika ko lexa jamais ba bêtise ya boina ba réseaux sociaux toko lobela yango mama Congo oza dame faut to pesa yo respect parce que tu es une femme congolaise to respect nanga ko za le pa na yo parce que oza femme congolaise devoir na biso eza ko supporter bino ba mama mais à un moment donné soki bo mi pesi respecter il faut ko zongisa ka bino na nzela il faut ko yebaka mutu na mutu il faut yebaka place na ye il faut boyebaka place ya faire gola na musique ya Congo boyebaka ba place ya ba Inosbi na musique ya Congo ba place ya ba Eritier Watanabe ba Deplique ba twana nyoso bazana place na bango za ba Fabregas bango tu bazana place na musique ya Congo bazana droit à respect puisque er bazako bima libanda bazako bima na drapeau ya Congo Fabregas a bête 4 mois en États-Unis, na drapeau ya Congo. Inosbi 1 mois en États-Unis, drapeau ya Congo. Fali pour passer ce qui a bimi, drapeau ya Congo. Mais pourquoi kaka yende azala kaka au détriment ya bamisusu? A pendant que bamisusu pe baza ko sala même makamuloko la ye. Mama Congo, oezala moi maloba. Ce qui est saliété na zongeli vidéo na yo penza bien. Na koya kozongela sika emission musu ona kolobela openza atake congolaise parce que toza comme na toza na système ya 50-50 biso tout toza égal devant la loi toya kolobela yo atake donc atake soki molobela atake youtubeuse atake nani chroniqueur tokoya pe koloba atake ba chroniqueur to lobani sika parce que ba excès tout excès est comme conuire mutu loko la faire go la asali likambute a décidé ko sala conférence de presse na ye na ba congolais et pesi bino kanda soki asala kango na mindele o azana complexe bino bolingia sala nini mindele ebele baza bas SDF wana bongone bolingia a attirer na entourage na ye aza bien faire go la c'est ça bon avec batu o ya sepeli na bango faire go la c'est ça bon avec ba pauvre bino boza ko lo baza ba pauvre biso toza na biso bongo
to slingi fere gola na marki wana yepe lingi biso na marki wana soki bino bozana posa ba rich ba mindele ba kende koluka bango tota la pe bino nge boko evoluwe na sukeli awa je vous aime trop emission o ezaka nango moi point de vie na ngai melo na osenga na bino bo partager bo commenter bana France bana Belgique bana Suisse bino tout partout dans le monde na lingi bino trop on est dans le bon. Tous ont toujours qu'on continue dans ma cambo. Y'en a pas si bien tout bambo. T'es ce qu'à vous allez à grosso modo et à la prochaine. Bye.